Avatar, parce que déjà, je crois, bientôt là, et ça, le 1er août, jour où tout ma famille et belé à bateau va bon ça va te donner bah kufa bah kenda rami mi kose rekere na batong na bango mona bah tu m'souvas bah maloba bah tu m'souvas bah mi maba bah fleur bah tu m'souvas tu vas peinture ma mekri pe kokombo est-ce que pratique ou alors bien cérémonie ou alors spirituellement et ils la rami premièrement ce qu'on négligeait bah tu bah kufa on négligeait pe vie na yo mboka nyonso oyo basimetiere na bango ezalaka na sanite mboka wana ezalaka na problème mpona kose developpe okoki kosala barecherche mboka nyonso oyo balitongaka bandako na likolo ya basimetiere banegligeaka basimetiere na bango bazalaka na problème mpona kose developpe parce que vie na biso ezali kodeya dépendre na bato bakufa kose parce que la bible dit nzambe abimeli moïse ase présenté comme nani les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob. Alors que Isaac, Jacob, Abraham, Bazaki déjà batoba koufa. Parce que oyo ozan nango nelo na makila. Makila wana bato yo bazali ba kolo nango ba koufa. Côté oyo balé kenda bato yo so ba koufa na bo Nzambe. Et bafana na royaume moko ba benga ngo royaume des Ishim, royaume ya basanto. Bazali na mission ya kosunga bato yo bazali nene na bomoi mende bazali na monde ya ben supreme c'est le geste ya kokende kwa ne bongisa tombo ya bande ko na biso ba kufa et la musaka bolingo na kasi na bango pona ba le pambo na biso nde ko nanga papa na kufa mama na kufa kendaka komba kaka bongisa oko prie pas même mais bénédiction et koya na li vie alors na yo so ki to ali tali même na bible tobi nzambe ya pambola ki atingeli ange Raphaël azala nae kaka parce que akenda ki a bongisa ki bali tombo ya ba ya sete na ye moyen donc moyen facile ya ko koma riche ya ko zala protéger ezali ya ko zwa soin ya batombo ya kobongisa ka batombo ya bandeko na biso bakufa parce que vie na biso ezo dépendre na intervention na bango mabe moko te baba je rappelle na pete vie na biso très important obligé mabe bango ba ishini baza ba ancêtre chaque religion azali na ligné ya ba koko na ye azali na ligné ya ba patriarche na ba ancêtre na ye donc pona o zala na contact indirect na bango ezali d'abord propriété mais ezali aussi na ba formule pona ko ani tsenga bango intervention to moni même tango yo nani prophète moko ya kufa ke na bible ro alors Esau alingi ya solo na prophète wana akenda ki amuna ki mutu abele na ki mutu kufa yaki bato ba kufa te soki bato ba kufa vraiment nani Jésus alingaki ala musa Lazare te ceux qui bato ba kufa vraiment na bible ba lobi ni Jésus a kufi akenaki ko te ya na monde bato ba kufa bato yo ba kufa ba kokio sali sa bato bazali na bomo nazali na ba erreur te bele ezali na bato yo alali aloti mama na ye ya pesi mbonga la muki ya moni mbongo ezali nene na bato yo alali ya loti mama na ye ya biki si na maladi papa na ye ndoko na ye alamuki ya biki alors nini yeko sala ke batu wana basunga kabiso ezali soki toyebi ko ale bongisaka bisika oyo ba kunda bango biso oyo toza na bomo ti lobi lobi tozala batu bakufa alors esengeli to ale bongisaka deja na bango pona bango bayamba biso pe malamu ok merci maître merci pour l'explication.